Bonjour, bonjour, bonsoir. Toza awa na plateau ya Congo Kimia. Toye nasi bozomona oyo ezali nini? Ezali Western Union, bambongo oyo bato moto askoke yango oyo, yango oyo, yango oyo. Bomoni, toye kolobela sujet ya bambongo, sujet ya bambongo oyo baescroke ndeko na biso ya mwasi epai ya moyibi moko totanga kala te nkombo na ye. Awa bomoni 3000 quelques francs, ezali 3000 et quelques euros. Awa tomoni 1800 euros, 1800 francs oyo tozali na franc suisse. 1800 francs epesi 1800 euros. Yango oyo bomona, yango oyo tembe esili. Donc toye mpena mpona makambo oyo eza blague te. Oyo ezali papier ya MoneyGram. Bozomona MoneyGram, MoneyGram yango oyo atindaki na MoneyGram lisusu montant ya 3000, 3600 et quelques dollars. Donc tokocapture bino bafoto bien comme ça na baémission, na montage bokomona ya bafoto ya baoyo ebanda kobima ya mbongo oyo bascroke ndeko na biso ya mwasi mpona voyage ya leki na ye ya mobali na Kisasa epai ya monsieur Eli. Ndeko oyo Eli azalaka na Poto, azalaka mpe na France, azalaka mpe na Suisse, azalaka mpe na France, azalaka partout na Europe, mais azalaka sikoyo na Kinshasa, aosala baaffaire na mbongo ya kimoyibi. Yango batindili biso badossier na bango. Ndenge biso todénonçaka bamal, toza na problème ya président de la République azolongwa te. Komona yango oyo, yango na bayolaki na nsima, président ya République azolongwa te. Ye mpe susu azokoescroquer ndeko na biso ya mwasi. Asali mbongo na ye mpo akoka kolongola ndeko ne na Afrique aya na Poto. Ye andimaki ke akobengisa ye nde moto akosala bavoyage na ye. Ti lelo suite eza te. Alors bandeko babolingo, ezali Congo Kimia TV.com. Ntango tolekaka, bino bokanisaka tolekaka kaka mpona tolobaka baconneries, mpona tofingaka te. Todénonçaka mabe. Ndeko na biso ya mwasi, mwana ya mwasi, tozomona mibale ebele awawa bakufelaka bilamba, bakufelaka sapologie, bakufelaka kitendi. Mais ndeko andima sacrifice, abengisa bandeko na ye misusu si baya mosusu fala ya abimisi 12 000 euros mpo na ndeko na ye. Apesi frère wana tobenga Eli. Naza na foto na ye awa wana, kolakisa bino vite fait. Ndeko wana Eli, bapesi ye 12 000 euros mpo aya na ndeko na ye. Ti lelo suite emonana te. Bazoluka ye, azokima même na koyamba telefone. Nasi bokomona, cameraman, est ce que emonani bien elongi yango? Yeyo ndeko yango, yeyo Eli, yeyo. Bato bayebi ye, c'est un escroc monene. Donc aza moyibi monene. Soki bomoni elongi oyo ezodéfiler na Facebook, bosala attention. Biso bapesi biso elongi na ye, bapesi, pardon, bolimbisa ngai, ekataki. Bapesi biso tolobela bato, bosala attention. Yeyo ndeko moyibi oyo, escroc. Alors sujet eza boye: bato oyo nano bokutani na problème oyo te. Ndeko bozomona ye aza elongi moko ya calme. Soki ayepa na bino na ndenge malembe, calme, akoescroquer bino na maloba bonzambe, maloba calme. Kokamwa, ngai nayebi ye, namonaka ye na matanga ya frère na biso moko akufaki, que son âme repose en paix. Naboyi kotanga nkombo mpo esala mwa elamusa susu bamakanisa, bandeko bakolela komona ndeko wana. Elongi na ye okondima te akoki kozala escroc monene. Na minute oyo azotravaille na Kinshasa na mbongo ya bato, azwi 12 000 awa, azwi 12 000 kuna, azwi 12 000 kuna. Nayebisi yo, lelo bato bakolela. Mais ndeko oyo ya mwasi azwi audace na courage ya koleka na Kongo Kimia. Aboyi ne bazwa ye image, mais apesi biso baépreuve na invente yango te. Yango oyo baWestern Union, baMoneyGram, bomoni foto, bomoni ngai te motu nabengi ye. Ye aye kopesa dossier na ye na chaîne na biso oyo ezali chaîne ya babola. Tosungaka bato bayaka na baproblème na bango, aye nango mpona tolobela yango. Alors bosala attention na ndeko oyo babengi Eli. Eli, Eli, nkombo na ye yango oyo. Omona mpenza ke non, batinda mpenza bambongo. Nkombo na ye ezali Eli. Eli, voilà. Asifiwe, Asifiwe, yango oyo, Asifiwe Maputu Eli. Bato boyebi ye, boyebi ye, Asifiwe Maputu Eli na Kinshasa. Bokolanda baémission na Congo, s'il vous plaît. Tozobengana bato oyo bazali escroqué déjà pa ya monsieur Eli. Esi tosali déjà 850 000 de pétition, basignature. Baosenga biso 2000 ya pétition mpona bakoka kozwa ye. Mais esuki wana te. Ndeko mwasi oyo aleki na émission oyo, na kotanga nkombo te mpo alingi na ye te, alingi azala anonyme. Bapapier yango oyo, ata anonyme yango, moto akokosa moto makambo boye te. Na bapapier, baépreuve boye, tobetaka baémission mosusu ya Merci ko, la première dame de Lausanne, oyo Kofi Olomide, chanteur ya monene ya mboka, asukokaka mwana na ye Andi Luwawa, un enfant pas comme les autres. Mbongo ya libanga, Kofi, baninga na ye bamonanaki, bazongisaki mbongo. Lelo Merci ko, grâce à baémission boye, grâce ya Kongo Kimia, mbongo wana ezongaki. Alors nakosenga na bato oyo baza déjà escroqué epai ya monsieur Eli Asifiwe Mamputu, boleka baémission. Soki bolandi baémission oyo, bobenga numero eza wana. Bilili na ye yango ezoleka na nsima, bozomona bilili na ye, bozomona ye yo. Soki bolandi baémission oyo, bobenga, comme ça tokota contact. Boleka même ntina Kisasa, toza na bureau monene ya Congo Kimia TV. Boleki baémission mpo todénonce moyibi oyo. Alors azali escroc monene, monsieur Eli. Toza nano na problème moko oyo tokoka korésoudre te. On a un problème qu'on n'arrive pas à résoudre. Limbisanga mpona na allergique, tokomi na mwa bamoi. Toza na problème oyo tokoki korésoudre te na mboka na biso ya Congo, ezali problème politique. Yo lisusu Eli, otiki bana na yo awa na France. Soki oréagir te, frère, okomona na okende kofilme ntina ndako na yo na bana na yo. Bakomona baimage oyo. Nakolakisa famille na yo, nakolakisa mwasi na yo, nakolakisa yo, nakolakisa bato, voire même na mwasi na yo oyo yo otiki awa. Ozokende korégner kuna na ndenge ya mbongo ya bato atanke mopao na escroquerie. Ndeko, s'il vous plaît, je vous en supplie, ndeko, suka wana, kocontinue lisusu te. Temps ekomi mokuse, Jésus revient bientôt. Tikaki moyibi. Bato oyo bokomona bilongi oyo, bokomona ya kotambola lokola mobali, mais moyibi monene, escroc. Awawa famille na ye bakozanga même na miliki ya komela. Awawa bana na ye baza kozanga même na eloko ya kolia, mais kuna aza na basi, abimi mopao na mbongo ya bato. 12 000 ya voyage ya ndeko moko ya sasa kuna, ameli yango. Bakei nano na ambassade, akosi ye. Bazongi na kuna, bakosi interview lokuta. Bon, interview normalement eyaki bien, mais babi finition nyonso, tout c'est bon, mais ezangi kaka ye apesa mbongo. Ntango ekomi ntango ya mbongo, ndeko abunga tula mwisi ya zaza. Nazosenga na bakongole nyonso tofongola misu, le temps est grave. Tomikosa te, même bapasteur ya balokuta bakoma. Bolanda apparence te, l'apparence trompe. Faites-vous attention na monsieur oyo Eli, moyibi ya mbongo ya voyage ya bato. Alors nasengi na bato oyo nyonso bayebi elongi oyo, bohésite te, bolanda émission oyo, bobenga ye asala ata solution, aluka solution na asi. Bomonaki na flashaki photo ya ndeko yango na photo ya bandeko ya Meli. Omoni nde bavandaki bamawa, bavandi bamawa mpona mbongo na bango. Jeune femme oyo aza kosala makambo mpona koaider famille na ye, aza na ye jeune femme. Yo ndeko Eli, so obengisa ndeko na mboka oyo wa face lokola tanga bamiyibi na fingaka bango wa. Et puis ye bango awa déjà na Poto oza gâté, baimage nyonso etourne na News de Star, etourne na Congo Kimia, etourne na Bouche Autorisée. Namekaki kobenga bandeko na ngai, bavieux na ngai oyo ngai nazwaka baconseil, babi na ngai te, Congo Kimia, bravo, faut leka kaka. Maître Chamo na Nemas, bambote no ebele yango wana. Merci mpona conseil. En tout cas nasaleli yango kaka. Pati Bofundo wana, baba solide na ngai, nazalaka nga moko te. Richimani Hans Lesel, moninga ya Papson Isebonga, Richimani Grand Lion, mikolo akomi na médaille ya bomona nga bino bozomona yango na bague moko eza na mwa rouge moko wana. Voilà, mibali apose candidature na ye, on sait jamais, na mosusu honorable ya ville ya Nioki eza déjà na nzela quoi. Yango wana ozomona tozosenga mibali faut aza bongo. Ndeko, luka mbongo na marke na yo, kende mosala, lamuka na ntongo, kende koluka. Kolinga te oscroquer bambongo ya bato pamba pamba bongo, parce que eza malamu te. Sami Samuel, papa na Obama, Vita Kaluji na Paris, omoni bino moko. Biso tozali wana, todénonçaka kaka mal. Obeti mwasi, tolobeli. Oyibi mwasi, tolobeli. Ofingi mwasi, tolobeli. Orespecte baninga te, tolobeli. Bandeko bauti kobeta miziki ya soit eza basapologie, bamonaki bango ntina ba mais kokamwa, ndeko awa atiki nano bato na ye moko bagalere, akobengisa bato ya libanda. Biso totelemelaka bato ya mare wana. Tobanda nano na base na biso ya koto oyo. Naboyi bino te, nayebi ke eza première erreur, deuxième fois bokocomprendre ke non, eza bongo. Alors nasuki boye mpo na lelo. Nasengi na Eli, Eli oyo ya Bible te, Eli Mamputu, faites attention, benga ndeko oyo, bosilisa makambo mbongo na ye. Soki obengi te, nakolakisa famille na yo, nakolakisa bana na yo, nakolakisa mwasi na yo oyo yo ofaire souffrir awa na Poto, nakolakisa même na belle mère na yo. Et puis bato oyo bakoti en contact na bango bakoleka. Yebaka mpe awa na Poto plainte eza kozela yo, épreuve eza. Yo obengisaka bato, omemaka bato na ndenge nini? Donc oza escroc wa moyibi. Awa escroquerie babetelaka yango boloko. Eza kwa moyibi auti oyiba, apesi moto, asombi, abimi receleur, 6 mois nano ya gratos ava batala makambo na ye na boloko kwe kaka. Alors nakomonopolise ya parole te, nakotika bino bolanda baimage oyo. Soki ya réagir te, toleka lisusu. En tout cas bato oyo bamoni ke echoquer bango na ndenge ameli mwana bato ya mwasi mbongo sera bato, boluka bocontacte ye. Ngai mpe bomoni lelo oyo na ye na ndenge ya bien, ya propre, nafingi te, nalobi na ngai kaka oyo bamemeli ngai naloba, mpo bapreuve ezali, bokomona yango, tolekisa yango na bamontage ndenge ngai ezalaka. Alors botikala bien, bozala bien, nalingi bino mingi. Site oyo, télévision oyo eza mpona bino. Oza na problème na yo ya ndenge nyonso, oza yango besoin balobela yango. Bobengi biso, numéro yango eleka na se. Kongo Kimia, il est là mpona bino. Alors bozala bien. Ve na ngai José Dacosta na Finlande, zala na yo bien. Sami Samuel, papa na Obama, zala bien. Nabosani mpe te, mbala nsima tokoyamba Bianco Kwanza. Kwanza alingi akwanza, akokwanza nani? Donc nde nalobi, boutique eza kaka moko, boutique eza kaka moko na Genève awa. Baoteka biloko ya bien. Donc boutique yango mpe ya kitoko, eza kaka moko. Nasi bomona flyer oyo, boutique yango oyo, salon de beauté. Donc yango oyo, bobenga numéro oyo et puis bokomona mpe nyonso ezango bien. Kolia eza na kati, makambo nyonso eza na kati. Nzambe apambola bino, nalingi bino mingi. Lelo na ye na ndenge apete, soki aréagir te, nakoya na ndenge akonzo. Ntango nakozwa ye erinda, yebela, zonga nsima, zala moto, zonga nsima, zonga nsima, zonga moto, timba batimbela yo. Botika malamu. Abonnez-vous sur Congo Kimia TV.com na ndenge ya moke te, na ndenge mpe ya mingi te. Bao balinga ngai, merci na bino. Bao balinga ngai mpe te, merci na bino, mpo ngai mpe nakolingaka bino te, mpo bino mpe bokolingaka ngai te. Botikala bongo. Eli, faites attention, soki ocontinue na réserve de ya famille na yo na bato bazolinga baloba mpo na yo. Alors merci.